Nzambe sungela ngai mwana na ngai hi mwana na ngai mbui na zui mosala Nzambe sungela ngai mwana ngai Merci mingi Koko Gelor pona kosevengai na liwa ya mai. Nzambe apambola yo. Na ebite pona nini mama lambe na mona na balingi kobomayo. Mado kobanda lelo esengeli ofanda kaka awa, esengeli obomba identite na yo. Soki osali boyete bakolinga koboma yo lisusu. Ok Koko na yoki, nakosala yango kaka ndenge olobi. Tolongo likombo ya Mado kombo naye komi Veronica telateli nayo suki nayo biloko nyonso esengeli to shanje yango po bayeba yote lisusu. Koko merci mingi bona kosunga ngai. Nakosumbela yo bilamba mosusu. Koko, nazana maloba ya koloba te. Mama Mado mama na ngai okende Kinshasa otika ngai mwana moke sikoyo na kolibalingi koboma ngai epai ya tata mwasi. Mama Mado yakakotala mwana nayo. Mado kobanda lelo kombo naye za Mado te. Ombe. Okomi Veronica komi kasi. Koko kamwisi ngai nakomi kitoko boye Nzambe ngana za Mado me esengeli na mibomba po babo manga ite sikoyo na komi Veronica Pona nini mama lambe na mbui balingaki koboma ngaske na sali bango nini esengeli na yeba. Mebango bako ebanga ili susu te. Mebango bako ebanga ili susu. Sante ya bien bayaya. Bosumba. Bosoki olingi bambuma ya malamu yakawa. Merci mingi bayaya tikayo mokote. Bien bayaya bosumba. Bayaya ya bobo. Then continue the song. Mado oyo ndeli kambo Kotambola na posa mobali nyonso akotala so bakoko oyo eza sacrifice bolingaki yago oyo natikali na pesa bino lisusu mutu moko kaka Kutu ekiti molili ekangi mboka ngome ezali kobeta malembe Ezambe ngai Mado na komi Veronica pona komi bomba mama lambe na mbui baboma ngai tena sali nina mokili oyo. Mado nani asali oboye mai ezali kobomba sekele kasi solo ekobima. Mama Mado mama na ngai za wapi otiki ngai pona nini ngai pona nayo ekobima lisusu moto moko mona kinyoso solo ekobima mokolo ngai mutombo nakofa pauvrete wana ezangai te. Kutu ekiti molili ekangi mboka ngome ezali kobeta malembe Koko bonjour. Bonjour kona ngai olam kibang boye pona nini Mado esengeli ope manano. Koko esengeli na lamba chai. Mado esengeli ope manano. Koko na pema kibutu mobimba. Koko yondi olamu kiliboso na ngai. Mado tika boye koko na ngai be manano oyoki. Koko na pema kibutu mobimba. Nazokende koteka mai. Ok, Mado na yoki yo mengana zobi makalate. Koko kobina nute sengeli omela chai. Nanga izambe azwa loku mwozi mosala. Mama tika na sepeli mingi. Sala makasi mwana mobali wana alinga yo.
Nakoki mama, na salama kasi. Mbui mwana na ngai, soki mobali wana ozuye, toko boma empotozwa biloko na ye nyonso. Mama, ata yo moko toko mabarichi. Wana nde mwana na ngai. Mbui ata mutu moko atuniopona madoyebisa bango ke ake Kinshasa. Mama kotangela ngai kombo ya madote. Na yoki mwana ngai. Lia mwana na ngai po ozala na makasi epai ya mutombo, lakisa ekio nde mbui. Mama yotkela ngai biloko nyonso ngai nde mbui. Eske osepeli na chai? Oui, mama. Zali kobomba sekele kasi solo ekobima. Mado moye ekobima lisusu. Moto moko amona kinyonso solo ekobima mokolo moko. Kende malamu wana na ngai me ozonga na heure ya bien. Okay mama, yo pitikala malamu ngai na kimosala. Okay, yeah, bye bye. Bye bye mama. Mama Mado, basusu bakomi koyoka soni, mosusu akomi mobululo. Ah mama oh, jalason. Mama Mado aloba na lolenge ya pasi, yo olingi kolinga te, me yokomi kolela ngai pona bolingo. Ba mama ya village bakoma kiko tubelaka. Yende Mama Mado, moto ya ba vibra. Mama Mado.